Na esengo ya koyeba ete bozali ebele liboso ya baposte televiseur na bino mpo na kolanda Ezwi Ezwi. Bandeko balandi Ezwi Ezwi, napesi bino mbote bisika nyonso ezwami bino, mpe tika ete kimia ya Nzambe Tata eyingela o mabota ma bino. Merci encore une fois na babone na biso ya Océan du Congo. Bokontinue kosabone massivement na chaîne na bino ya Libération, bokozalaka desi te. Merci encore une fois na bino bato bozozwa libaku ya ko tala bémission du début jusqu'à la fin, kopartage, kolike basuggestion, baj'aime mpe bacommentaire. Tika Nzambe amona bino. Bandeko na nga, bolanda pamba te makambo nayebisaka bino. Yango Ezwi Ezwi ya mokolo mwa lelo. Ndeko na ngai, tokoloba, tokoloba, tokoloba. En tout cas, il s'agit ya kobeta. Ntango mosusu tokobeta pamba te tomoni ete soki mwana akoyoka malamu te, Biblia elobi esengeli kobeta ye fimbu. Nde tokobeta Tshilombo na lolenge ekoki mpo ete akima. Kasi bandeko na ngai, eloko ezosalama na République démocratique du Congo, bato nde baza kokotola te langage ya Tshilombo. Tshilombo azoyebisa bapeuple congolais ete bobeta ngai, bolongola ngai, mpo ngai nakosala malamu te. Bacolon basi bakangi ngai, baoccupant basi bakangi ngai, ngai nazali fruit na bango. Soki bozozela retour epa na ngai, bandeko, bokokufa na bino, mpo ngai nakopesa bino eloko te. Mais regardez sikoyo bato Tshilombo azopesa bango message, bango bazocomprendre ye te. Bandeko na nga, Tshilombo azali koloba na bino, bandeko na ye ya UDPS, Baluba, botika koboma Félix, parce que soki bolandi Félix, bokokufa, bokokufa. Pourquoi? Makambo oyo ezali kosalama na République démocratique du Congo, Félix apesi bino réponse ke naza te na mokolo moko te akosalisa bino, naza te na mokolo moko te akokipe bino, naza te na mokolo moko te oyo ngai nakozongisa miso, parce que ngai naza diable. Ngai Félix nasi nakota na ngai na baloge. Ngai Félix, bato oyo bazwa ngai, babebisi nga molimo, bakomisi ngai ebenge oyo ngai nakotikela kosunga bino te. Bandeko na ngai, botala elubela. Bandeko na ngai, ntango tolobaki likambo ya Kasai, ntango tobandaki kobela, tolobi ete Félix ndoki, Félix assassin, Félix diabulu, bato bolobaki, balobaka bongo te. Bamoseya nde kobenga nyama na nyama na nkombo na ye. Bino bato mayele bolobi boye na lokota ya bino ya lifalancais, bolobaka yango lisusu nini? Bandeko na nga, soki ekoyela nga, pamba te ngai nalingi lokota ya lifalancais mpenza mpenza te, pamba te yali lokota ya bato baye kokoba biso na bawumbu. Bapesi biso ke biso tolobaka lokota na bango, tobungisaka kibo biso mpo ete biso tolanda bango. Yango ekosala nga mpasi. Nakokaki kotiela bino video ya bapede wana te, oyo bino moko bomoni etamboli, mondele na moto moyindo bakobalana. Tala soni! Lokota ya lifalancais nde yango wana yali kokotisa biso na bowumbu. Nde omoni bayindo bakosikolama te, mpo ete babomi bango na biloko ya ndenge wana, biloko na bibikolo na biso bizali te. Bolobaka na biso boye, bolobi: yebisa, talisanga baninga bayo oyo osanganaka na bango, mpe ngai nakoloba nani yo ozali. Wana bolobaka lokota ya biso ya lingala, na lokota ya bino ya lifalanse, bino moko bomanyolo. Talisa ngai baninga bayo to mpe banani oyo otambolaka na bango, ebongo ngai automatiquement nakoloba nani oyo yo ozali. Sikoyo bandeko na nga, baninga ba Félix bazali banani, mpo ete bino moko boyeba ete Félix mbala moko azali nani? Mpo na nini bokokufa? Totya nano elubela, ebongo tozonga. Bandeko na nga, bino moko bomoni mai wana ekomi ntina ebale na biso ya fleuve. Mikolo oyo tokozala lisusu na mai te, tozalaka nano na mai te. Mais elubela oyo euti Kasai, botali lolenge nini ekosala, botali lolenge nini bato bakotyola. Sikoyo na miniti oyo nakoloba boye, babeti mbela, balobi tokozala na mai te. Oyo mai oyo ezalaka nano ya pasi, balakisa bino bato oyo bazanga mai, bato bakovele bango na ba 4 mpo bakeluka mai. Kasi likolo ya motema mabe mpe na matoi mangongi ya Baluba, tala bisika bokomema Kongo. Yango wana bokomona ete ata mawa tokozanga ya kokotelaka bino. Ata ndeko na ngai alobaki Baluba nyonso te. Ndeko na ngai, moyaka moko afingisi bayaka tu te, moluba wana moko afingisi bino tu, parce que tokoyeba kodistingue bino sikoyo te, pamba te bino bokomi lolendo, okolia matebele, pantalon malusu, mais yo koloba beto, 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 beto. Tala lelo tozangi lisusu mai, bakomi koya koloba ete mai mobebi. Est-ce tokaka na mai ya malonga to mpe tokaka na mai moko beba? Bandeko na ngai, pasi mpe mawa oyo ezali kosalama na République démocratique du Congo, soki Bakongomani boyoki biso malamu te, yango toali koloba ete esengeli révolution esalama na République démocratique du Congo. Esengeli tobundela mboka ba biso, pamba te mboka mobebi. Bino moko botali biloko ya boye. Sikoyo tokozanga mai ti mikolo boni? Mpo ete mai oyo ekokita mokolo nini? Ekweyisi bandako, emeli bato, esali baincendie. Nzala ya liboso, bato bako kolia masango te, mpe mai eyeli bango elubela boye. Botala ndenge Nzambe akoboma bato soki bino moko bato boboyi korevendiquer badroit. Nzambe alobaki: soki boboyi kokumisa ngai, mabanga ekoyembela ngai. Soki Bakongo bana boboyi kobunda, catastrophe ekozala. Sikoyo ntango catastrophe ekoya, ekoépargner nani? Pamba te koassassiner biso nyonso, mpo toali matoi mangongi. Mais au lieu tozela catastrophe naturelle eya kobebisa biso, ndeko na ngai, ngai na yo tomilengele mpona bitumba. Ndeko na ngai, makambo oyo masalami na Lubumbashi, bino moko botanga badrapeau, boyoka langage bakoloba. Ebongo ngai na bino tozonga. Ndeko na nga, Kongo eza ya kobeba, Kongo ezali na pasi bisika na bisika. Bolandi nzembo wana attentivement, ndenge bolobaka lokota ya français, makambo ezali kobeba. Bandeko na ngai, mboka na biso bali kopréparer yango na lolenge ya mabe. Mpo na nini? Esi etekami. Sikoyo bazwi kaka Bakongomani oyo bazali mitu esalaka te. Ndeko na nga, Bakongomani médiocre nde bazali koutiliser bango. Biso Bakongomani oyo tozoréfléchir, toye epa na bino, toboyi réflexion ya marche courte, tolobi tozwa toréfléchir marche longue, mpo ete totalisaka bino du début jusqu'à la fin nini tokoki kosala. Bino botyoli biso, boboyi biso, bofingi biso, bolobi toali miyibi, toali bene, toali bato mabe, toali koya na etando eke koloba nkombo ya Nzambe, mais toali bato na nkanda. Ndeko na ngai, Nzambe asilika, beta fimbo. Nzambe atomboka, alobi: bino bokobebisa ndako ya tata, ebongo biso totomboka te? Lolenge Kongo ekosala totombo. Bandeko na nga, wuta bato mabe bali na mboko, bino bomona belubela ya lolenge wana? Boyebisa nga, wuta ata Mobutu, bino bobengaka moto mabe, bomona elubela ya bola Kasai? Wuta Mobutu azala bo, biso tokutani Mobutu, toyebi nde Mobutu, bomona makambo ya boye? Mobutu aboma 44 multipartisme, Mobutu atiaki MPR parti état, Mobutu akita na Est kobunda etumba. Lelo mboka na biso co melio ekomi ya boye, zindo zindo, bato losilo losilo. Sikoyo bolingi toloba te? Bandeko, wana kaka kiene yango wana kaka motema mabe wana kibonzambe toya aleluya mene engbele yali te, esengaka mpo bafingaka yo yo olobaka mpo. Ndeko na nga, tokomi wapi? Tokokende wapi? Kongo ezalaki nde tobengana Kabila na maponami. Mwana mboka, soki obosani, bandeko, ebongo ya boye toloba te, elubele ya boye. Ndeko na ngai, esengeli toloba. Mobutu Sese Seko atikaka parti unique, abomi 44 multipartisme. Bandeko na ngai, oyo ya lelo ezali pasi mpe mawa, oyo ya lelo ezali somo. Bandeko na ngai, makambo ekoleka. Bandeko na ngai, ti bomoni ata na koloba Kongo, bino mobolandi nde kiti ebukani na ye na kokweya. Donc nayebi ke bato ya maboko sombelanga kiti ya seka, pamba te ntango tobundaka etumba oyo, bino moko bokomona makambo ekokende. Kabuya l'homme puissant, on échange pas l'équipe qui gagne. Nzambe azali. Bandeko na ngai, tobengana Kabila. Toyoka nao nini Jean Goubald alobaki. Ayembeli bino norme, un pays énorme, bato balula forme, mboka ekota méforme, boyoki te. Nayembeli bino africano: il est temps que tu te réveilles, il faut que tu travailles. Assis sur du trésor, tu vis dans la misère. Qui veut piquer ton or t'embrouille dans des guerres. Nayebisi bino, bato bazo embrouiller bino na baguerre, bali bayibaka wolo, mais boli koyoka te, boli koyoka ami asikiringi ata na Zénith bapesa bango wana. Alors on est fatigué d'avoir un peuple de oyo ya obscurité na cerveau. Bongo ngai personnellement, je suis fatigué d'être compté parmi les Congolais oyo ya idiot. Je suis fatigué, c'est-à-dire cerveau na biso, comme on dirait butu, un éternel butu dans la tête du Congolais, un éternel butu. C'est-à-dire toi na posa mwinde epela. Na kati ya cerveau. Donc par là, Jean Goubald, tokoloba ke yo mpe ozala d'avis na bacombattant oyo baboyaka no. Naza d'avis na bacombattant oyo baa na mposa kotia mwinda na cerveau. Oyo baboyaki baorchestre presté. Soki ozali combattant eke yo mpe ozala na butu na yo na kati ya C'est naloba par rapport à diaspora. Est ce que combattant nyonso ya diaspora aza na mwinda na moto? Soki combattant ya diaspora aza na mwinda na moto, je suis d'accord. Mais soki oza combattant na butu na cerveau na yo, ndeko, on est fatigué de vivre en tant que sous-homme. Ta makambo basali biso na Angola, ta makambo biso basali biso na Congo Braza, ta bapeti mboka lokola Barwanda, Baburundi bazokalkule bakabola le grand Congo. Pourquoi? Parce que bato baza distrait na emiyatigeringi baranda baru. On est fatigué avec ces histoires là, ndeko na ngai. Fatigué. Nous devons élever la pensée du Congolais. Congolais alamuka, parce que boye trop, c'est trop. C'est-à-dire so politique ekomi na maboka bacoopérant, musique na maboka bacoopérant, église na maboka bacoopérant, presse na maboka bacoopérant. Il faut qu'à un moment bana ya Congo, bana ya batata na bamama batema babi stop. Totala na nanu mbunzu na mbunzu bo le pays le plus riche du monde okozala na kati ya mitu ya bato. Congolais ayebi ke le Congo est un pays pauvre. Nani ayebi soki le Congo est un pays pauvre? Le Congo ezala pays pauvre, Rwanda azosigne bacontraire na Angleterre mpo na bacoltan ya Congo. Bino Congo yango pauvre. Alors Congo ekomi pauvre mpo na ayatikiringi baranda. Il faut qu'on mette fin à ces histoires là. Atalaku na politique, atalaku na église, atalaku na presse, atalaku na musique. Totika nano yango, totia mayele, totia mwinda. Bandeko na ngai bacombattant, nous avons un seul ennemi commun, c'est notre propre ignorance. Ce que nous devons combattre, c'est notre propre ignorance, notre propre motema mabe. Notre ennemi commun, c'est notre propre ignorance. So oza combattant ebongo ozomitika na kati ya ignorance, c'est que ozala yo moko ennemi na yo. Natie Jean Goubald, naluki video wana mpola nini? Mpola kotalisa Bakongomani tozala conscient ko bandeko na nga. Mboka ekufi ti Félix abomi mboka ti wana ezolakisa bino ke azali Satan. Ntango nalobaki ke Dieu aboyi Félix, bato mingi boboyaki. Mais tala lelo misala oyo ezosalama. Est ce que bocomprendre te ke Nzambe aza na kanda, Nzambe asepeli te? Alors ngai na yo tobunda etumba, nga na yo tobunda etumba. Bakongomani, bolongola, bolongola, bolongola. Neti ndeko mosala yebisi nga o sayo lisanga afundi yaya, bolongola bathéâtre wana. Bandeko na ngai, tolongola bato bakoluka ngbeleko. Bandeko na ngai, tobundela mboka. Bandeko boza na misolo, tobenganako. Tala, tobunda etumba oyo. Bakasayen, bino mo bomoni mboka na bino lolenge ekomi. Soki boza mpe bato malamu eke bolinga mboka na bino, faut bopesa Félix mokongo. Papa Tshisekedi, malgré azalaki mabe, maza na kanda mpo makambo esalami ya kufi likolo ya mabele oyo. Babomi ye na bapropre ya ye mpo bango baya kolia, baboma mboka boye. Ndeko yango, on ne peut pas accepter makambo oyo. Félix oza maudit. Baluba nyonso bozolanda Félix, boza maudit. Bandeko na nga, bandeko na nga, ezali pasi mpe mawa. Pasi oyo ezosala nga na motema, nazoyeba te. Nabanzi bandeko na nga, nautaki koloba na bino likambo ya ndeko na nga oyo ya Moluba oyo babetaki, oyo après balatisi ye kazaka na Kabuya mpo bachange langage. Balakaki ye ke bakopesa ye misolo. Nautaki koyebisa bino, bomoni ke nazala na longueur d'avance. Nalobaki okozwa te pamba te oza bolole. Lelo bomoni te achange langage. Mponi boyokelaka nga te ko? Naexplikaki bino yango awa te. Nalobi moto lokola yo, babeti yo bongo likolo ya kpanga, bakopesa yango te. Lelo bapesi yango te. Bomoni aye koexpliquer, akomi sikoyo na danger. Bato ya UDPS bakomi koluka mpo baboma ye. Sikoyo akomi kobenga mpo biso tokotela ye. Oke moto ya boye ali moto na bolema. Soki okoyengaka ba liboso ndenge nalobaki ke nalobi ndeko, boya bango ntina libela, change. Soki oyebi bango, yaka totindikela bango bandoki, toyebisa bango ke na mboka oyo bakoki kotambusa lolenge oyo te. Eloko oyo balakaki ye, aboyi, basalisi par force. Eloko oyo nazoloba, extorsion. Boza kosalisa bato makambo na makasi. Ndenge bomonaki bapolisi kobeta bana ofimbo na maboko, moto bino bobeti ye, boyebisa elata bilamba de mentir, boza kotorturer ye mpo aloba. Garçon wana bazoluka mpo baboma ye, mais ye moko mpe aza zoba. Ndeko na nga. Ntango balobi no boko comprendre ke bato na kotambola ba est-ce mpoza moluba, fo sepelaka na mabe oyo Félix aosala bino. Mpoza moluba, fo sepelaka nde bino mo boteki mboka. Est ce que ezosala bino mpasi te? Après kolongwa ya Félix, bino siko baluba bokozala wapi? Après kolongwa Félix, bozoyeba te ke bomitie vie na bino na mpasi. Bolongwa kokumisa moyibi, moloki, ndoki, assassin, jabulu, moto ateki mboka. Bokokumisa mpo na nini? Sikoyo lelo oyo bakomi koluka yo, okobelela lisusu bato na bino. Loka bomona monoko bamose ezalaka kaka wana mpo edefendaka kaka bino. Après avoir boyokaka te, après avoir boyokaka te, mpone boza bandoki na bino moko. Bandeko na ngai, nabeleli ete tolongola Félix na lombango, mboka ekozwa kimia. Soki boboyi, bino moko bokomona oyo ekoya. Nayebisaki bino, catastrophe ekoya. Soki boboyi koyokelanga, Nzambe akokota likambo mpe akosala. Mais et après, bokolela na nsima, parce que akoya na mopepe elekeli ya Yawe. Bato bayebi yango. Ndeko, est-ce yo makili ekozala na leton ntango Nzambe akolekana, ntango yo kolingaka Nzambe ye moko asala? Est-ce yo makila ya mwana mpate ekozala na leton to ntango elekeli ya Yawe ekoya, yo mpe koravager yo? Kosepela na elekeli ya Yawe te. Botelema, tobunda. Bandeko na biso ya misolo, botinda misolo, botika kokanga mitema. Mboka ekufi, mboka ekabwani. Lelo na Lubumbashi yaki opesi mbwambwa boyi. Bino moko bomoni ndenge bakotambola badrapeau. Botala badrapeau wana malamu mpe boyoka nzembo nini bango bakoyemba. Donc makambo ya mabe ekoti, division ekoti, kopanzala ekoti. Tala, badémorceler Congo. Kasi ngai na yo tolingi totikala kaka na koloba. Biso tolobi bopesa mbongo, tosengi mbongo mpo ete biso tosilisa likambo oyo na sanza ata ya bonane. Bato basepela, baloba: "Enfin Dieu est vivant." Baloba: "Enfin Mfumuki Mbangu, prophétie na ye ekokisami." Bana ya Mfumuki Mbangu, bozali koyeba ete tozali kokende na kosila, sanza ezali kosila. Alors tosala makasi. Mais soki botikeli molimo esala makambo oyo yango moko, ndeko na nga, bokolela, bokolela. Mpo nga nayebi eloko nazoloba na bino. Bokolela, frappe ekozala na elekeli ya Yawe. Abikisaka moto te, atalaka kaka soki makili eza na leton. Nayebi Bakongomani boza mosika ya vérité, boza mosika ya repentance, boza mosika. Botika biso toyei komisacrifier, tobundela bino etumba mpo bino bobika. Kasi soki Nzambe ye moko asali, elubele ya bato ekokende. Mais Félix, ntango yango oyo, ntango yango oyo, ntango yango oyo. Chilombo, ozolanda nga, ntango yango oyo, ntango yango oyo. Oyo nalobaki te, ntango yango oyo. Mais Jifendele, moto akolukanga te, mpo eza maloba na ngai te. Ntango yango oyo. Bino bokosala, bokokanisa Nzambe akongo alali. Bino bokosala, bokokanisaka Nzambe aza incapable. Mais laisse moi vous dire, Nzambe wana azali. Ntango okomona nga na bomoi, Nzambe ala aza na bomoi. Ndeko na nga, mpo na lelo na ngai nasala te oyo ngai nakutanaki nango, mbe na ngaki nasala mosala te. Mais lokola Nzambe aza na bomoi, esengeli nasala. Lokola Nzambe aza na bomoi, esengeli ngai natelema liboso na bino. Kasi soki komona miracle ya Nzambe te, keba na frappe ya Nzambe, keba malamu. Moto abeta yo malamu, ata biso toya tobengana, tokobengana bien. Mais soki Nzambe akongo aye kofrapper yo, atuna kayem tazwa mbata na awa nde naselisi. Merci encore une fois na Kabuya, l'homme puissant, ne change pas, l'équipe qui gagne. Merci à notre coordonnateur d'Acosta Mundele El Campo, Dieu n'aima jamais. Merci à Pape Dieu, directeur recherche stratégique. Merci à Sango Mokonzi Parabe Miso Babiso. Merci na Mamour Dangola na mokiteno Florence ya Matondo Bido. Mana na ngane kanga ah mwana mère. Nzambe apambolola kunjana na ngai. Équipe pour la télé États-Unis d'Amérique. Ingeta ingeta la bala mvuluzi. Tosimba na liboko na liboko, tango yango, le temps presse. Le temps, c'est de l'argent. Tobunda bandeko na biso oyo boyokaka, oyo boza na posa, nayebi ke botinda, botinda biso tokende tosalela bino mosala, bozonga na mboka na bino na esengo, boya kotonga. Bamindele balembisi bino, bolembi, bosi bolembi, bozonga. Botinda tosilisa makambo oyo mpo ete elelo ezala lisusu te. Bandeko na ngai, merci na JKM, merci na mama Célestine, merci na mama Vava, merci na mama Sidonie, merci na famille ya Lumumba, bakoko ya Lumumba. Tuka Nzambe apambola bino. Famille ekosala mosala makasi, Nzambe apambola bino nyonso partout bozali. Gi Mapendo ya bolingo, babakiselo de la reine Gi wa Nzambe olonga na Sylvie Mwamba, bato vraiment nyonso, Anita Babe Ifoku yo moto, mama Jawa asalama lekume. Nini naloba na bino vraiment? Soki nakoloba matondo te, soki nakoloba, Bakongomani botelema, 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 mpo ete likambo oyo tosilisa yango. Partout où vous êtes, ntango oyokaka mbela oyo, motema no ekoningana, benga. Tinda tosala nango mosala. Toali na posa tobengana Félix, tobengana système occupation, mboka na biso ezwa kimia. Soki te, tokoluka kaka boye. Me nazoyebisa bino, oyo ezoya liboso, moto akokokanga yango te. Oyo ekoya, moto akokoka kokanga yango te. Alors elelo ekokotala ngai na yo, parce que wana Nzambe ye moko akomi kosala mosala na ye. Mais soki boyoki biso, tosali ye accompagne biso, ekozala malamu ke ye moko asala. JKM na France, Nzambe apambola bino. Ingetela bana mvuluzi oyo asala mato ya koyoka, ayoka esongo te na kankola bomeka yo kolofokuta kokela mbelongo. Merci na kilame plus 49 bokela lokonde fampukato bakulaka losako ekino. Merci. Ngai na bino tokutana soki Nzambe aye te. Bye.